la commune la commune la commenter la commune koloba acheter ba na koloba te mais tant on s'attacher dans l'homme de Dieu et c'est vraiment transmissible vous comprendre Nzambe a qui kotanga pe quelque chose quand na raconter pas c'est pour la nini na mais on va te dire ça pour quoi ni pour eux ba pas signer parce que ni ba yo kata dans la ministère pasteur de loi zate maman pasteur a oui ici maman commune leader église est-ce que maman pasteur il a dit maman pasteur faut aller là toujours leader to wana il a dit et à quelque chose maman pasteur aux alina na pasteur faut pasteur a faut tika l'église et ça la bon toi les esco ba biso ba tabugire to comme ça au bongo na makanisa biso na idée na yene nga zani na ebe ba logique na yemba moka ozonga après ngaimba après yemba la monga to mona mobengi tete wana esco mokili ma consacrant étant que servante à consacrant à bishop à consacrant à un évangéliste à consacrant à pasteur à consacrant à apôtre à consacrant à ni bateau c'est ministère d'azati ce qui n'a pas na waso na pas na serre ils a suspect dès qu'il a suspecté non il y a la bien ben na ndako na moi ko soya na serre tel en tout cas là c'est plein non ça non bon ça qui n'est pas tout le monde qui non pas passer na zua pour na ye wana c'est va ça la bon bato yeba na l'église ba ka bandenge belé azoya na wana azoya na ko tia trouble na foyer ya mutu après ko séduire pasteur to ça pas pasteur boza la belle chose après ma casse mutu moi je ne suis pas ko ya ngana mona na peut faire ça belle ça commence à pembe et ça qui to côté marie me dit qui permettait qui très belle pembe nga upembe le belange loti nga pembe mbala atika sa pembe abala nga mosa mundu ciel ouvert lève-moi nique mon nzambe monani loboko na tata esemwa milikola balinga bina ye ciel ouvert ciel ouvert ciel ouvert ciel ouvert ciel ouvert ndeko landaka yango ndeko talaka yango na Vincent Makeba Moté Balandia, Ciel Vert TV, le monde na bino partout vous avez dans le monde entier. Vraiment Ciel Vert TV na sepeli ma casse. Moi le ngana ndezali, eza toujours au sepela parce que bozongi si vraiment confiance oyo to bandaka Ciel Vert TV. Confiance au pesara biso oyo bonozo ba makambo malamu na muni zongi na muso to tie émission bozolanda. Vraiment bo continuer toujours bon pe bandeko oyo bazolanda émission mais bazo s'abonner ba s'abonner bien aimé. S'abonner à Ciel Vert TV au cause makambo malamu nous a toujours makambo ko édifier ba mabota et belé mais ici na pesi bana nzambe nyo surtout bazana mukilo mbote oyo baza toujours na siya makolo ya basali ya nzambe ya vrai na pesi bino mbote pe na pesi na sima ya caméra na moni Caleb Makela yede mtobe na biso ba image oyo talaka biso tozala ba na bato ba bimaka ba travailler ya somo mais émission lelo bolanda ngo vraiment ya kovanda kimia nazanga monté na kopesa mbote na me pa ya pasteur Flamme a salué bino po azongisa na kopesa bino sujet et autorebela lelo po boye ba invité ni na kolobela na lelo azana surprise na pesi mbote pa ya ndeko na ngai Flamme d'Angola. Shalom shalom évangéliste Cédric Makela l'homme valable nzambe apambola bino bandeko nyonso oyo bozolanda Ciel Ouvert TV 100% bon nzambe toyebisaka bino comme l'habitude bo partager ka ba émission bo liker. Merci pour la confiance, c'est que d'évangéliste Cédric Makela, confiance au Bozongisi, na chaîne Nabino, Oyo ennemi lumière dans le monde entier. Nzambe, vraiment, il y a Lola, il y a Abraham, Isaac et Jacob Apambola Bino. À vous la parole, évangéliste Cédric Makela. Merci beaucoup, Flamme d'Angola. Vraiment, ça la mission du Toko. Nous avons invité nous à surprise. Nous avons été calés à Ciel Ouvert TV. Bato belé pe balanda Ciel Vert TV benga biso toza besoin na ye mais lelo to ya mbaye
il s'agit de maman pasteur Bénédicte Makela. Le lot par rapport à Bizaleli, il y a maman pasteur Bizaleli, il y a Bassi à Mabala. Tout le monde a dérapage ça ma trop na maman pasteur, dérapage ça ma trop na basu Mabala officiellement ça la marbre belé le lot tozolo bela yango. Na opesa yembote. Shalom maman pasteur Bénédicte. Shalom évangéliste esthétique, l'homme valable, shalom pasteur Flamme d'Angola. Merci beaucoup maman Bénédicte Makela. Ça fait longtemps, vous avez comme on a été, ni côté ma bonne Nelly, tous les allègues vous avez quoi moi c'est les balles là, on aussi venons papa. Bon, Nazali, bato beba bi ke Nazali nanga Nazali, comme on a été, Nazali mo na bopé numéro boé par rapport à ma maman boé na bi ke ma na sayebi. Papa Edith Soum que j'ai sali ayebi, maman Mati onalinga mingi, papa mobile na ye, papa Anissé, Eliana bayebi vraiment. Donc bayebi. Merci beaucoup maman Bénédicte Makela, mutema ya patriarche Vezan Makela que je salue en pacha. À part ça, on a DGSC Oliver TVP, les représentants légaux il y a église Vallée de Berry ka place azali na PC vraiment beauté. Ba émission eza ba initiative na yenza bekati na yende moto. Alors ça la poto les émission maman Bénédicte. Le lendemain toza to sangelo na pasteur Flamme d'Angola, toza na sujet na biso to lobela lelo. Est-ce que la popularité to richesse bozui et chanisara vie à Moussali Nzambe en général les amos dans mobile. Merci beaucoup pour la parole, merci beaucoup notre Barolanda Bisso, merci beaucoup na mon papa cette opportunité de vendre à la place Oyo. Les abons le patriarche, l'homme paranormal, pasteur Vincent Makela, pour vendre vraiment la moté, maïmoura yebi, tout sur l'avant sur la carte. On a pasteur Vincent Makela. Donc, n'abike, Coco Ping Pong, Gabi et Yamba, il y a maman Mina Mokambi, la belle femme, à Hollanda Bisso, maman Guigui, à papa Liévin. Bon, là, nous sommes partout basés, tous les labos, vraiment forte, nous avons marqué, micro, moi. Hein? Mon absence c'est l'équipe trop bien à la tête. Nous avons vraiment grâce. Sœur Mimi Tomadou dans la France et puis sœur Iguette Madeleine. Tous les labos forts. Vraiment sûr. Basé belé. Papa nanga moko, papa mangobo. Donc il est pena maman na prêtre. Il y a comédien mon continent bon ba ebara. Basala ça mette pour bayebi. Laetitia Mayala to pesa ba mbote mama na ngai mo sa motema papa mangobo. Mama Fatou, mama Lisi Kassa. Na papa Antoine na France, ba mama na ngai bayebi. Bon pasteur évangéliste ne vous êtes donc balé bozo sangelanga par rapport à question na yo ndo tuningai olobi ke est-ce que libala pe kozwa pe échange saka via Sali Nzambe la mosto mobile et chanisara pe via couple. Bon encore richesse na popularité. Donc ko répondre en gros na des volets voilà. Na ni na liboso omoni batu musu ba ko supporter ko za leader te. Et non so za leader qui leadership et c'est la paix mutu musu pas bon wana. On a pas comme leader comme populaire et pas tout on a la sous mais liboso on a que tu zari to no vana ne donc musu to ka supporter wana tout le monde peut na makambo wana a commencer à n'importe quoi tout le monde tout ça dans l'autre côté tant comme moi leader comme moi comme moi ça populaire au monde côté azana moi si même si azana mobile côté azana mobile côté kuna azana et comme ma belé zo mona donc tout ça ka supporter mon peuple wana te. Or que ça mon peuple moko yela mutu nzambe ata mutu ndo mabongisa pona azala leader. To mona lelo ba mitota ba musicien ebele ba yemba pe kitoko mais mate le corps a le ba jiwa bimate ozo mona nzambe c'est la grâce que obima pour ozala mutu ko kiko ozana étoile no étoile c'est pousse à mutu ayebana parce que ce qui est poussé pour que nzambe mtati kat le loko wana faut ça mutu ba maîtrise pour faut lire akala il faut melaka na bato parce que ce ba yebara te na côté que mobile muso mwana ndako to mona ngo na répondre on peut na dévoler et quoi appelle moi c'est quoi appelle mobile au moins na ba couple muso mona moi si mtaki pa mobile et ça la marana ngo mona un sou mobile peut na mbongo ne belé akwei tant moi c'est pas relève aller a komi ko sala makamlo kwa enda komi likolo mobile ya sukola baseni sala boye
Ok, et puis le mot est arrivant. Mon bel pense, abandonner mon sénateur n'a pas si. Abandonner peut souffrir. Moi, c'est un supporter, je ma classe, bah, si la bis, moi, $20, peut m'en payer moi $5. Tant on doit qu'à bon ou mati, alors c'est sur mon niveau dans la ti. Au sommet, on a d'abord quand on est à moi et belé tout le monde. Ok, voilà, merci maman pasteur Béné, Nabi que bande de belé, que Sarabino, beau zapé, beau à la toujours branché dans Ciel Ouvert TV, parce que ma révélation est allée dans l'émission de l'eau. Maman pasteur Béné, une question est matingaï. Nabi, est-ce que un homme dédié, tout le bakaka, en bref, un pasteur, ce qui a bali moi si, est-ce que moi si on ne faut pas bien que maman pasteur ou bien bien que famille à pasteur? Papa, au moins derrière un grand homme, il y a une grande dame. Aux hommes, bateau bakoka na kandi basanganaka. Ba yi batumbe ba otemo ndila monte so ba yokanite. Donc moi si à Moussala Nzambi, tant vous êtes attaché na Moussala, on a un ministère. Pour pas ça ministère bazal. Pas ça ministère bazal. Moi si je suis pas dans mon ministère, télé bokabo na moi ça ministère bazal. Moi si je suis pas mobile pena azot mobile une église, l'église na c'est à travers hier église pématique. Donc on va que ba le quoi ba même ba ça ministère. Vous savez, si le quoi ba maman ou atika biso paix à son âme na mobile na ye couple au langue. Ba ça ministère. Vous comprendre. Ok, vous allez loquer, vous avez maman pasteur, mais elle suppose un appel et y est banaté, nous devons découvrir en haut et là comme ça l'ensemble. Mais déjà automatiquement, tant vous avez maman pasteur, on a une servante de Dieu. Au monde, au sein de l'ensemble, pour mon seul ensemble, tant qu'on a moi ça doit toujours couleur et mobile naïe. Donc directement la commune a commencé à couler, la communauté la commune koloba, j'étais pas là kolobaté. Mais tant on a s'attaché dans l'homme de Dieu, c'est vraiment transmissible. On se comprendre. Nzambe a qui kotanga pe quelque chose quand nanga ko te pas mo sene pour la nini na au moins ça va pas ça bon point ni. Pour eux ba pas signer ba sene ba yo kata ba dans la ministère. Ceux qui au continue la vision mobile na yoté, aux a toujours à terre. Mais ceux qui ont une vision va comprendre que ah tes papa qui n'a qui retraite faut na comprendre. Moi ça qu'il faut na comprendre pour na mo sala nzambe. C'est comme ça donc aux a mo sala nzambe. OK, nengana ajouter wana pour évangéliser ces dégâts madoba. Na lobi, est-ce que moi s'il y a un pasteur ceux qui sont dans le ministère, est-ce qu'ils sont obligés ministère ou yazanango ate yarakaka na ensemble ou bien rosala babilo mususu kaka na église? Ceux qui moi ça dans le ministère tout ceux qui moi ça musala nzambe dans le ministère, est-ce que ministère ou yazanango eresenga kaka atele makaliboso ate ya a édifier ate ya kabana na nzambe ou bien alors, il faut que soutenir la prière ou bien la église, na éviter répondre biso. Maintenant, le ministère, on a ce que c'est un gars. Non, c'est l'obligé, il faut la terre. Maintenant, ce que c'est dans le ministère est anime. Et c'est le côté de ma pessingaï. Il faut, et vision en gars. On a visionnaire. Donc, on a obligé, il faut la terre, il faut la terre, il faut la différents peuples dédiés. Côté de la manière est belle. Donc, il pense qu'il y a une ONG Moroboy. Non, c'est la dernière de travers ONG pour nous toujours qu'au Sansabatu. Pour au rôle de la ONG moka munene au rabatu au balabiti ko tsara bango wana tant ko kende au 500% biloko lia on a déjà parti. OK. Au lieu ça va prendre. C'est comme ça. Merci beaucoup maman pasteur Bénédicte Makela vraiment na c'est capable na kama parce que au col ici connaissance vraiment revendre no lobby ko vendre la première ya musali ya munzambe munene yo poser couleur wana. Maman Bénédicte Makela il y a une question sous ce retour na yo vraiment question il est normal bo. Maman pasteur oui, nous on dit qu'il y a attaqué maman pasteur. Tout le monde maman pasteur est belé. Les lois va commis côté maman pasteur. Bon ce que chose qui na vocation on a té. Il a vocation on a té qui aux à la paix côté va divorcer ba tout côté ya. Même ce que cadre ba maman pour mingi ya té ba oloba. Les a té que chose aux maman pasteur faut ba oloba, faut té mara boza ba tout susu. Asala ça il a nzambe no bika na kuku a ça ONG. Alors ça la moi et le romo boya 5-6 bateaux après ça va tout mater mais les lots tout le monde la plupart mingi na l'église na biso plupart mingi ba maman pasteur mingi ba comme toujours ka ba pasteur au moins les lobby au moins la pasteur les lots azate ma pasteur a oui ici maman comme leader l'église est-ce que maman pasteur il a dit maman pasteur faut aller toujours leader to bana hote il a dit il faut maman pasteur et ça on dit pour na déjà na musala nzambe na s'attacher na musala nzambe
nakopesa exemple moko eyati kaka soki mama pasteur ozali na pasteur foko pasteur ate fotika na église ezalaka bon tu wana eza sikoyo biso bato bokende tokomisa yango bongo na makanisi na biso par exemple moko na armée de victoire après kutuna ezalaka nani ya mama mite ezalaka John Mboko ezalaka mama mite mama mite kutu alandaka mama alandaka pasteur eza John Mboko l'homme de Dieu ozo comprendre ezalaka bongo donc eya ndenge eya mpe grâce te mpo na misa grâce na bamama yoa bazali bamama bituka mwanya bazali bamama kiliko pai bazali ozo comprendre bakenda sango ozo mona eya te kende kwa grâce aza consacré directement à sein intérim à pasteur coutume non prévenez que mama mi asalaka intérim à pasteur coutume asalaka ngo ezalaka John Mboko après il passait que John Mboko et était que non ce qui ngala comme le papa na comme singa musala nzambe boye après na idée na ye ninga zani na ba logique na yemba moka ozonga après ngaimba après yemba la monga to muna mingi tete wana ezasko mokili wana ezami mata mokili notre ba que tant moni nzambe ne mte ba vie eloko atakati na mutu yona bi soko amosa musala nzambe oza musali ya nzambe atoza le niveau na niveau na niveau patriarche ya patriarche parce que ça makila ti mais le kona zala kana ye mo ba babilo kwana ba ezo yela ngai ozo mona il faut toujours na te akaba pour et qui quoi arriver kamera pe na ndako parce que ça me soit zaté yo la maman pasteur directement au sani il peut comme causer ozo mona o sali pour na muté passer grâce muto pas tellement biki eza maman pasteur ben ozo mona d'ailleurs c'est que na mosala nte atana na 5 ministères na zate pour toi na 5 ministères ngala kati na zala ngati on dit ko zate te na zate mais la mona ka yo tono na église bandeko ba yebi ke juste to mona maman pasteur até na bibi na otie était que servante de Dieu nga papa na nga molima consacranga était que servante a consacranga bishop te a consacranga un évangéliste te a consacranga pasteur te a consacranga apôtre te a consacranga nani ni bateau c'est ministère na zate mais quand même nzambe le quoi na mosali na ye nzambe abengi bas pose ba servante c'est bon te na ni ebele te uda mutu ozo sala dane ti protocole ozana servante ozo modéré oza servante ozo tia batu oza servante oza chantre oza eza bongo yango wana biso basala toza na na place wana ngala za servante de Dieu na nga passe na nga posa ba titre te ke bonne papa nga consacrant était que servante pour la derrière un grand temps c'est ça ma Bénédicte vraiment na basike molo likolo bon ce que ba moi pasteur oyo tout le monde bango bazali na vocation na te ozala et servante ya hôtel man boso ba tout mais on sala pour abali pasteur o c'est bon ni te au moni ce qui o sala pour bali pasteur ni na lobby ezako automatique ya kana na bopete ngapela ndima ngate ke na mais nzambe à travers basali na lobby sanga ce qui o sala ngo ozo forcer ezaki destiné na otendo ke ko na libu mais ce qui ezaki destiné na le konza e ko kote lomba mo to comprendre te ozo mon nga déjà tant na kola ne na ote capacité ka ba réputation za libu to no bengaka na zana ndeko na ngambo que je sali mutpena ndeko mo to ne te kana tombola na Pascal la monga o bala nga bien na bala ne o bala nanga me bala pasteur bien yo to e banana pourquoi be banaki suite façon dont on s'est comporté avec que banaki daki osa passe moi ça pasteur pour ni ko no benga ko ma pasteur avant on a bala pasteur oso façon va comporter et ça destiné à mutu ndende ma poussa oso ndende ma place wana yubo mo na monter no kotelo no kitelo comme futa depuis on futa ko ta mutu eso kitela mandefu nga za mandefu non seulement pas kolami ce que tu peux forcer ngo e ba no kota te atota mandefu nga pas équiter et ce que on a mon et comme na mandefu donc c'est automatique voilà maman pasteur Bene Makela to Holanda yo vraiment avec beaucoup d'attention et dit que bande ko sur na 4 coins du monde bazolanda yo vraiment avec beaucoup d'attention maman pasteur Bene Makela to lingi oyebisa biso o éclaircir biso pe o éclaircir bande ko sur Holanda biso est-ce que c'est permis na mona mwasi akoyi ko telema devant les saints athées maloba na nzambe tous en attendant de la grâce wana eza ba évangile akala ke moi ça théâté d'ailleurs na bible nzamba pona kité c'est l'apôtre Paul ndaloba yango yoka toi on attend de la grâce OK tous ce qu'on attend de la grâce OK ozomona tant au moins na manzambe na mutu comme tous les coups sont permis
non peut exemple moi type eza normal oya eza la présence na biso pasteur Vincent Makela nana bondela ki pona ye pour le za délivrer ezaka servant mon bala tei même tayaki na sion ezaki mwasi ozomona ela c'est que to limiter nzambe te bakini wala baki moi ça côté te bazo limiter nzambe siko baneti église comme cité Bethel moi ça te raté assez comme moi ça te raté donc ba sala mabe bana libunga pour le comment ça kata mutu moi abimisa ngo ezate mais bango ba olanda selon ma commis selon ma commis tu dois attendre de la grâce ba bene na kati wa te bible lobi ko longola te ko bakisa te so yozo longola bible yango moko so ba omoni bible e ambela minu mibale OK yango moko so ba bible so odani na verset mona na amina esa be bana ngai abi elenge sepela na Ecclésiaste na yo mais il va sortir sous mais il va mokolo mosusu yeso ko bengo na semble ati no sepela mabilo susu mais yeba mais ça verset mo ya piège ozomona verset mo ya piège bible za mbela minu mibale mais toi l'attendre de la grâce nzamba sala kangolu na muto ya lingi so nzamba pesinga grâce wana yo za na mpokanga donc au côté na yo et na côté ya mais na biso ka na côté na mais apôtre na za apôtre te na za simple na za te na simple ça va te donc hôtel me dit ba si on va pasteur évangéliste et raté la bible est raté est-ce que ne va consacrer na tangila na ba disciple ya 12 disciples nana za azalaki mo signe azaki comme mais 12 te ba o ba yamaka bolimo mo centre ba 120 ezaki pe na ba pasteur ba na 4 na 120 on a na basi bazalaka oui na 120 moi yibisanga Marie azalaki to benga Marie que yo maman ezalaki pasteur mais maman pasteur na kati ya bible toza na basi oyo bazalaki na ministère bazalaki na ministère bazalaki pasteur apôtre oui bazalaki na ministère kombo échappé ngai bazalaki bazate est-ce que c'est vrai réaction bandeko bosala réaction OK ce qui muto abi que moi si moi bazalaki na ministère azalaki soki pe nani komela biso kombo le que moi c'est tel bazalaki simple servant de l'Éternel OK to rolanda réaction ya bandeko ba komela bi merci beaucoup na senti vraiment que maman Bénédicte Makela avait mozala rappelé na mutu mune mais maman Bénédicte Makela toujours on a toujours une église hein et que yoza maman pasteur tout le monde maman pasteur mingi moi une église maman pasteur a créé fan club maman Bénédicte fan club ya maman la personne qui attend ba komba maman écoute maman Mili Coutinho fan club ya maman Nantina ya maman la personne qui ba kombo ya maman pasteur maman Tina les mais tout le monde on est d'église est-ce que you maman pasteur vous êtes dit ni ka faut dans fan club ba yebisa ko ba kamba batu osala boso muninga mo ala tfolo ta dimanche kitoko bola sa ko la concurrence évidemment est-ce qu'il a dit yo maman pasteur vous a pour enseigner pe basi ba pasteur mususu basi ba frère église to oza pour na ko mema des autres de l'église en tout cas question est tellement fort au moins il y a on le baki liboso c'est que au benga mato pona mate na place moi so place na place noté ba ça makamo ils événements toujours abomination pour esa place noté au moins le lamba ya Caleb so on a la tiango et ba no déranger en fois pour ya za mukinga za mu yo katana on za na la na matisi na temo na matisi pe na moko pe na boy tu comprends que c'est so na tianga moko lettre na très à l'aise donc ki mambo na rosa msa na à l'aise donc il toli ngami tout ça toujours ba numéro na biso ba mama o ba se makamba za na mongo beli ba sala ba bloko wana mais ça libunga comment expliquer l'église en Nzambe okozana fan club non parce que pas ça là ni ba comme ça rien très fallait que biso moko l'église veut de bereka nga memelanga saki nga de ba ko ma la porte église que papa penada e mo selma que papa pe aye atikali nanu ibe papa ke liboso nga na esima ba mona ba ko fungwela nga porte non na kitanga na mutu kala kitina makona na seki na bana na kitina na kifana pe na vana na nga vana na sima pour ko apprendre na vana na sima non on ne sait pas imiter prophète la gloire donc na vanda na sima on a que atukutu tabatike ma pasteur kuna te na mi se pe na vanda na sima pour ceux qui nzamba linginga nzamba hotel nga katela kwana na sana omona ka ozomona na ngati ke fona na boso pona mona tinala to que ngana ma pasteur fona vanda awa yana on a tina monte ngane la première dame de l'église eza la tina te yango na bike ce comme on dit mosela nzambe maman pasteur ça va fan club l'église et ça ozo demander le temps mobile pour faire un club on a bandimi nzambe baza bato ba ko sambela nzambe yo ko fan club ba pour l'église ba to bo fing pour la kata na ko fing ko ça donc na de na que l'église ko simple ko maman mina mokambi moi ça ko ping pong lo bala ngabi nga ma bele bo pété ça le peut les qui hein les autres ça maman habité
so pe sengi sembe te fona latana mutu sala tine bien so sali concurrence nanga etel tambi etel yo nga mo réveiller so pe lamba la na lati mutu pa ke pe oluki nga sombia ete ke na la somba ki ba nga fona te na la tina ya biloko wana te nga na yebi ke na tele peste te na pour la soutenir ministère mobile nanga tana za kuna na sima atana za pe wapi na lati tala te na derrière na roulata rara déjà et la mbesi la raté au monde donc na ostera pour la soutenir une ministère mobile nanga unité dans la femme club d'église que tu vas tourner l'église comme que coupe ekiri wana ekiri ma pasteur ekiri wana yena ya servante mo ba so la tu ba yo kala raté ay ba bois qui comme église sans que comme est-ce que plutôt pas l'église c'est ça on a vu que eza numéro na yoté so ça la eza numéro na yoté Luka ozano moi si ya Kofi Luka ozano moi si ya JB et ozala bien c'est la biloko wana. Merci beaucoup Waneza elobeli maman pasteur Makela Bénédicte maman pasteur nazo compléter kaka na nini wana maman pasteur eloko moko na loba na mona eloko moko pona ba no lobika mambo ya ba polémique wana na église kende église moya maman pasteur mobwe pasteur voyageaki maman pasteur omero teya maman pasteur ayako teya alati teni mobwe batinaki na poto alati yango ya bien so mundi moko ya église ala sert yebi batindelaki ye teni ezaka ndenge moya maman pasteur ya lati yango dimanche ko eyaki maman pasteur amoni abimisi sert wana na église dimanche wana maman pasteur wana na ba fan club na ye abimisi sert na église komi ko bunda bituma akomi ko confronter na seka bimana mobali nanga maman pasteur yo take ala ba ndeko na yo baza ba ninga na yo ba maman pasteur comme conseil roté ya ba papa na ucho que ngai arriva la somme pe la mbalanga na lati ndeko mo ba ke associé ba tindele so parce que avant alati na ese lamba ese lamba toza na ngala ete ke ngana toda ma passer na za supérieur likaba bien sûr que na première dame église mais on a supérieur comme tout na on a ma passer na première dame mais un jour na Kambara nani moi si il y a ministre moi à l'église na ça bon même sur l'équipe nga akola tellement de histoire au linga ete ke so la tela mbam de mona nga tseke ka asela kinga boya ke ko lukango te nga o du pola nga na o luka te esika nga na za o nga na za yo za ngoti po mnange za wana po atola tela mbede mona nga o di po ndenge mona nga o koma ngati wa ka lo kwa photocopie donc nga na za nga na ka première dame na ka mama bene Makela ba longola comment tu comme ça pas longola comment tu pas comme ça comme que yondo komi mama bene Makela ngande na za mama bene Makela donc ato yo o taché donc yo to que c'est lo sur ko sala no te sur ko la nga donc nga ka so ba luka wat mama pasteur yo to mtote manga noté donc inutile on ba biloko comme conseil ko pesa ndeko ngo conseil sur la PC ya ngwana donc azala ra ye ami yeba ke azaye zala sur na yo ngala zala sur na nga pe ngane na abo kala muke na mabe na nga bengambe bakoya donc on a sur na nga c'est comme ça voilà maman pasteur Bene Makela j'ai des questions à vous poser première question ezaboye na lobi lelo tozomona basia basala nzambe un alambarate pasteur Aobimana Tongo a que peut-être que ça l'évangélisation ou bien qu'on y a un bureau à Melitité à que la tina bureau on est allé première question nangai na dit que on peut ça conseil deuxième question nangai ali parce que bolimbi sangai basali nzambe mingi bataka mal propre nandi bataka mal propre au mona un pasteur azana moisi na ndako mais aye na église col ya chemise na eza salité au mona elamba pasteur alati eza salité donc chiffonné non salité au mona venant la col c'est noir donc au mona chaussette na ye donc je ne sais pas est-ce que basi wana o toto benga soin disant ba maman pasteur eza devoir na bango ou bien eza devoir ya pasteur yemoko asokola bilamba na ye à vous la parole vraiment eza yango na zo eza passe pe mawo yango na bi avant de la maman pasteur na moisi OK donc moi il faut que ngana na moisi avant na kuma pasteur na za aide semblable ya mobali nanga donc na za aide wana il faut na sukola bilamba na ye donc nyoso ya ifonga na salle et là on est au boma batulelo donc demi avec comment que maman pasteur comme moi titre moi sera maman pasteur c'est comme ça titre bon nene au vent tu vas makolo bolingi boy mère supérieure sœur intel aoni kabilamba sœur était kuna zo komanda ou sœur était kuna zo sala musala
ngoya ke para okuta sera na ayo komanda kuna jamais ngamo na sala msana ngana bana na ngamba sala mo basunganga wa kombi nga kuna za papa na sali boye bilamba papa na bongisi kuna boye lisungeza na bongo ete ke non nena boye na comme si comme le quoi titre mo le quoi na comme le quoi après atena première dame attention na za nani do na kata mwasi na kata ndako na za nanu mwasi fona zo na mapeka na ki ma pasteur na mibuka kenana nu mwasi na lifuna na ba devoir ko remplir vis-à-vis à mobile na vis-à-vis na ndako na le second c'est pas le côté on va passer tomber ba piège mobile azoya nini pour ni yete comme ça dans mila ya te dabo tant enfant na lingi karabu intel chemise na zula papa lata ok chemise da col ni salité ngamba na ngalo sekela mo parce que moi ya linga de be maninga na buaka e mo ba na linga abo etu ka ba biloko na nga ya za biloko mabeti ala biloko te be malele ke belé moi na moni chérie e umela tina bimisa kina pesi bana na bimisi ko ça niveau no tena pesi mais mobali omoni mibali ba mona lokwa biso ba cité mbala mona ka ke lambo ngana tena linga ngo mingi za kitoko nga papa ngani na mona et surtout na éclaté yo la te sorte na boaki aza beaucoup ko interpréter. OK, na ina suki sa question oyo sous question na onga na tunyo na lobe est-ce que eza digne maman pasteur autala na novelas parce que ba maman pasteur Nicolo yo baza champion na ba novelas autala novelas papa kuna na papa pasteur kuna na cuisine azolamba ka fufu est-ce que eza digne ya moni na lobi tika se kanzambe ya moni na lobi ke amiye biti. OK. Alors on a titre na ma pekanaye. Il faut ba kina na ba devoir ko remplir. Est-ce que mobile na ngai encore zala ke azo lamba fufu pour nga ya fufu. Pour nga ya fufu ye ngala ta nouvelas. Non ko ça. Côté ba pasteur ba sala bino ba bongo ba sala ko ba sala te. Ba basi. Wana pasteur ba za moi. Attends mobile à moi aussi. OK. To mona ezalaka nango ya rifaka toki ko sungana na kana mailadi no ko kate mbala na aza makasi ko sala ube swat na bolingo to programme ba journée ma poto ba sala ngo ba ta poto ba sala ngo bon ko papa mtolam mais et comme habitude que mobile des fois ça la kayo ta TV té ezalaka té faut moi si ayeba ko remplir ba devoir na ye. Si vous avez la faiblesse wana ke balance ngade ya ngata la TV té ngaba ba ngata la TV la TV nga za la chose les cap pour te balanga o mérite o sani ka ko les cap on les cap na monde ngamo le des autres fona simba na bon pour na fana pena poser na lien faut ma pena ko na comme ordre moi na nga sukoli mbana nga dozo za bien wala comme peki ma meliti mona o yo o kutina na melati non même maintenant 14h au monde pour na te ke zangi ezana ngo mais dans les cas fana na mekano ko sa bon fona bon ça tout. OK. Après na sali pour la meliti. Merci beaucoup maman pasteur Bénédicte vraiment on se pèse biso pozo lo ba kitoko zo lo ba bien bande ko bazolanda asiri ke ba se pèse mais pasteur tout ça sur le logo moko zo nimisa vraiment bino maman pasteur ni et loko ya divorce et vendu dans couple pastoral makasi pourquoi bande ko mingi balobi ke divorce on ezo kuta mingi mpanzi ya ba maman pasteur baza trop zoua. Parce que papa pasteur nous azali mutu oyo akambaka bato ebele aza papa ya bana to tolo ba bana tolo ba mibali tolo ba basi mais lelo ba maman pasteur mingi baza trop zoua bali komona pasteur asulana lelo ko bangi CRT so pasteur azo sulana ser maman pasteur so ser apembe ala tie so ta liputa to jip maman pasteur muti mi vimi mona osone sa pasteur ndako ils ont même trop divorce pourquoi maman pasteur boza trop zoua. Dernièrement, comment moi si à pasteur Joël Francis Abaïke, moi si à pasteur faut un ex solide parce que aux la ministère, aux la humiliation à pasteur, aux la élévation à pasteur, aux la pia à pasteur, aux la makamwabe à pasteur na malam pasteur lelo bino boni ko bala ministère té boni ko bala de pasteur mais pasteur to ko bala muto à ministère faut que za ramte ma mune bino pasteur boza trop zoua même ma sœur va comprendre bino même l'église il y a un moni ils ont même un divorce l'église pourquoi bino va passer aux abonnés bon nous répondre ngo na deux volets volet liboso na banana na maman pasteur zoua ezala moni eloko olingi olete mutasimba mutabotula mais ezaba zoua moko mal placé zoua mal placé pesali mais ils ont même un divorce ça il y a on a le zoua mal placé. Tant
oza na zuwa classique oza na zuwa mais miso mutu sali moi semblant papa ya kana pembe boye na bo on ezaki ndeni on azaki nani et arrivaka ete sona na mama passer za motema olinga te motema olinga bolingo ezali mais ce qu'on a pas dit nous sommes pour nada mosala nzambe eza abomination te ozomona ce qui na mo ba na ngaso na pas na serre eza suspect dès qu'il a suspecté ngo non il y a na bing ba na ndako papa na mona ko so na serre intel en tout cas na se plaît mais non ça na abomination te que pas tout monde qui non pas passer à na zua po na ye wana te ba sala abongo te deuxième volet na ngo ezani l'église va passer à trop tenté passer à la kola wera à la kola jibe à la kola nani comment fali à la kola jongo le kola mai kalambai le kola ba te belé à la kola docteur ba te kamara mingi ba le kola peut-être te kamara souste mais passer à la kola mai osomona ba tu ba lingi bango trop. Oui. Moi, je vais passer à pro, ok? N'est-ce pas ma pasteur? Moi, si vous comme on a eu. Allez, le problème dans mon ban na yoté. Oui. Allez, pour nous ban noté, mais tant qu'à mon yozawana, mbala mon quoi y ba fille en nyonso. Papa, tout le monde en route. Nous sommes papa le ko so na moi siné. Ngana yebi et arrivé pe mbale belé, parce que écoute na bi que moi na nga c'est froid qui le sali. La savante de dire asili que la serment bon comment expliquer que cela papa c'est le quoi camarade là au monde là on a zati mais moi na silika pour assez peut-être on me sert a benga una moi là wala benga ne bima ba to sala ba pour na ko séduire ba pasteur au monde a une église ene ka monika pasteur ça a pasteur ça wana il faut c'est l'eau comment il déranger ma belle faut c'est le comment il déranger ses fora pour d'accord on a besoin papa n'était faut c'est que le moi déranger tant on sait l'eau wana. C'est pour oazo boire banner sur tout le monde au pété yo nyama yo boy na boy on dit que soit na mon dîme bato ba l'église ba ka banenge belé azwa ne wana azwa pour ko tia trouble na foyer ya mutu après ko séduire pasteur tu sais pas pasteur bon c'est la belle chose après ma casse mutu moi c'est super ko yanga na mona na petit famille ça belle ça ramassa pembe pembe ezala ngo kitoko te mari miso bazaki pembe te bazaki très belle bino maman pasteur ne boningo pasteur so na mosa pembe te pembe nga u pembe le belange lote nga pembe mbala tika basa pembe abalanga mosa mwindu ate pembe basa pembe bango batela kitoko la aboya tika bango le pembe le belange la isike pembe za kitoko te pembe za ngo eloko te pourquoi ba divorce ezokota mingi ba divorce ekota kwa nini buzoba ezebele buzoba za ndenge nini mutu oy bateke ya za nani ma pasteur teke na za moi sa pasteur il faut la mi bimisa la comme dans mutu mona comme mise en part dans le quoi ça mon qualité il faut la ndenge na nga ko se comporter mutu to lu kalibala na nga okolongola no nga te po oyo ya kokota avant okota na mobali na nga to va linga yo to so bolingana déjà oyo bimisa nga te opikola nga te po ya ko pikola nga bref mon opesa no exemple mon opesa no papa Wemba avec la base belé moi c'est quoi maman Shagi Charouf a dérangé le bal Amazon c'est ça mais ce que papa m'a balana balana maman Amazon est-ce que as un grand prêtre mère faut te sorte que tu ma grande dame tu vas prendre de ma grand prêtre mère donc tu appelles ça grand prêtre au terme c'est grand prêtre mère on comprend que ta mouton a yé a dendé le bal na yo et c'est l'autre mais ba passer soit que na kolinga ba sa bongo eza pasi et ali bunga ngala obanini eza faiblesse à mutu mbal porte na faiblesse c'est que mutu kolonga lo ki eza la pasteur ana no mutu aba pe ba sentiment le ko la mutu aza mutu uti di kota ko ina se buba botendi ba bota yoni ba botanga donc là c'est que quand en dehors à pasteur aza ba faiblesse ala ba sentiment na ye donc to bon de la mi kapona ba mais le comportement mini excuse-moi pasteur le comportement mini ba ma pasteur mo bimisa ba asa nzambe libanda po to mona ba sa nzambe mususu bazaka na maman boso ba umene mais tamo boy maman a aussi protéger sur maman te atiki akomi na muki te o moni biloko bongo papa ezala rami eza biloko mo ba comportement ba ma pasteur te musu pesa comportement e mo papa mais en fait exemple moko ezo le kabiso na internet papa Denis Lesi on a dit na posa lo beti fona lo bakata et pasteur Denis Lesi na moi aussi na maman nani Tina ata ba mi nani o pousser muninga abima ke sala mabe mutute
il faut internet na do pousser moninga ake sala mabe pour na nini suite ba comportement et va se comportement mabe non ça pétage et ça passer de nimesi yeza femme babala za mosi ali ya ona zolo ba po bike no basi ba passer mais comme que libanda pour na basi na bango na côté li bango te su pesa bango mon collègue c'est que papa de niles azama pe ko matina au PC exemple mon nene ya mama Amazon na papa Wemba na mama Shaki yo moko lobi ke mama Shaki atumisa bana ba passer te baza ba batamukili mama Shaki atumisa ki mingi mama Amazon est-ce que maman Amazon abimaki na TV abimaki akangaki bisaka atiki libala mais aza passer te pourquoi bien botika ba ya ngala lobaki ko déjà avant la bingana zanga donc po yo asato bana mobali langa il faut oya ko pikola ngala nda so pikola ngata isika na tika libala te pona yo non tika libala na tika bana te pona yo oza yo omoni basi bango bana ba lo ba mo bedom ba pono matanga te mo na pesa basi ba bina ba basi ba pono matanga akwa ni ambriye libala na yo ate trouble na suka na okende nani moleki nzela yo mto otika ate biso kwa yeko mbriye anda ko te po pikola nga donc ngapo mto pikola nga a fo uta libanda atomboli ngai azwinga kanisa kiboka kane na zaboy osala ngo libanda sana. Voilà, maman pasteur Ben namoni ba aussi signaler biso déjà na régie to chité déjà. Ouais, pose la dernière question na ngai. Na lobi pesa biso devoir il y a une femme. Il y a une femme na ndako ezanini. Devant moi na ndako moi au moins pourquoi que une femme sage bâtit sa maison. Elle m'a kambe belé. Devant moi na ndako faut que ba na zana no moi si. Attention na moi sa star. Attention na moi sa wera. Attention na moi sa jibe. Attention na moi sa pasteur Vincent. Attention na moi sa Yasonika Futa. Attention na moi sa Yakutno Fernando na moi si. OK. Faut d'abord qu'on remplit ba devoir na ngai na ndako na ngai. Devoir na ngai za nini? Il cause soin de mobali nanga ba domaine nyos. OK. So mobali nanga soin bana nanga soin ndako nanga. Pendant que soin ndako no ko meta maité salité pour ba devoir na été. Yé devoir na ka atie kabelo atie suivez-moi je suis libre si tu me suis. OK ce qui peut wa. Ko sokola na 17 ans moi ça mo ça. OK ko sukola te wa de salité. On a payé salité makasi. Donc devoir on atie mata milai avant du wana il pour devant ne wana musala intel c'est la papa nini wana bote yo moko na fuba kena za mwasi na tongo sali musala na yo ngaso na ndako na tongo ta pena sengli na lancer musala te que mwasi leki na sisi pena vandi nanga oso mona leti na ba devoir na zo remplir parce que ma passer la sengli te na ndako na lancer musala ana no mwasi. OK oso mona ana za mwasi eloka pasteur na muto so moni pasteur asidiki ma passer ba bundi te likola cher azara pasteur Vincent Makila. OK na ndaku awa aza mobali. OK aza chéri Vincent aza papa ya bana na ye. OK ezela ngo normal ozomona donc tout dit que le quoi ça pasteur faut na kuna vende faut coûter pour na ndaku pe aka mo santu ka na bible te so on sala bongo autonga ndaku na ita oboma pour toi la poser na ndako comme parent ndemo binga mwasi nazara na église na maman pasteur na ndako naza mwasi ya pasteur Vincent maman na précieuse maman na délice maman na Samuela maman na Belivin maman na Barachi maman na Sephora maman na Plamedi maman na Babi maman la bango nyonso ozomona donc c'est comme ça. Merci beaucoup mère Ben vraiment maman Benedicte Makela mutema ya pasteur Vincent Makela vraiment to comme presque na suka ils appellent dernière question na ngai pour vraiment habitant eza na minute na TV eza vraiment eza mbongo vraiment maman Benedicte Makela to ki ndo lobby na nyonso to lobby bon kozala mosi ya mutu munene lokola ba patriarche Vincent Makela l'homme paranormal oyo monde ati balandaka ye batu musu bazala na poto bazala na Afrique bazala na Congo balandaka ye balingaka toujours bakoma pembeni ya musala nzambe so yo oza pembeni na ogéraka mutu bon ndenge nini na ndako mo ogéraka ye ndenge nini. Bon non gérer pour ça mobile na ngani na bien tout que se comprendre donc et là il faut que se comprendre na partenaire na yo compréhension fait dans la libala likambo l'équipe boyoka ate boyna boyo bongisi esili aza donc njungu na njungu ezala mufinuku na ngo il ko la mufinuku na nga na bik na gérer car ata ndenge nini
attention mataki okitaka po ngane na gérer ngane na ebine na contrôler et que mbana ngani ngara boya non gérer makambo na nyonso non gérer que bien et les carabets tout ara bien. Merci beaucoup maman Bénédicte Makela vraiment réponse na yo et sur qui émission ba te belé ba sepeli mais maman Bénédicte Makela za miss moya munene ya rolemba la maroté. À la prochaine émission Torokangé Kakara à Kimi Bisso tu dis que émission Roya Torokangé dans le boko on pose à la brancher toujours dans CLV TV. Maman Bénédicte Makela tourne presque dans souka ça la synthèse ça conseil et nous surtout ça la salutation nous surtout pour clôturer tout ça passer flamme ba salutation. Bon na roloba boye ko pesa conseil mingi na basi to eba vraiment mibali na biso za na kimi ya foyer na biso to za mabasa basa lo sambo po lo sambo nde futaka okosala nyonso okoka mwasi na mobali po basa leba komo kengambela na bazakala ha ko kengambela na bakisi mais est arrivé là te c'est bien arrivé là kio na mabonde linde nyonso ko bukana lo sambo nde futaka to bonde la ba mama pasteur bozala makasi bozala mabasi pour nous soutenir ben na ministère na bango quand pe na ta vision mobali na yo c'est comme ça oza muto soutenir mobali na ministère ozo ko accompagner ye na ministère donc za makasi ko accompagner mobali na ministère et puis non peut ça conseiller na mibalo baso mibalo bazana trouble na basi na bango bobenga biso toza mieux placé bokomela biso toza mieux placé kopesa ba conseil tomona ba expérience belé ya kopesa bino ya vie pe ya libala pe ya basala nzambe tona babike mwana mke avec un peu mbuda ko pe bino ete pona pesa conseil fona ka mama olive même si na expérience ya libala ngala za bien ke mama olive c'est comme ça donc nzambe ne mtebine ya bon ça ligne ya moto nzambe c'est la so grâce na pesa bino mote partout bozali na bike nzambe mama bana belé mais bambote bino no se pona linga bino makasi vraiment besoin mwana moteur bana so valait bereka bambote donc mbote na basement de Dieu ma Blandine na pesi bino so bambote maman Élisée ba bonne guérison maman Passi bambote belé pas servante Sephora bambote moi belé partout dans basel so ba serviteur de Dieu na linga bino makasi mbote weleke belé à pasteur Vincent Makela aza mobali na nga vraiment bambote belé na pesi bambote ba bonne guérison na pesi mbote pas bébé na nga bébé Délice Makela Mboudi donc Précieuse Makela bambote belé Belivé Makela Baronios Caleb Makela na ngabilo tellement bana na nga mama na nga Marcelo petite sœur na nga Kapi ndoi na nga Bene Makela Chipatoka grâce bambote pas joli auto boto wa félicitation pas né apesi suma bene ndoyi mususu donc na zwin ndoya mobali ben azawana bambote belé et puis numéro na toza poso benga numéro na téléphone et na WhatsApp komela ngai c'est la voice non yo ka na ya ko finga te ko critiquer pour so to na pour ko finga te pour na fingi mututé numéro na téléphone ezali plus 243 89 80 84 387 plus 243 89 80 84 387 ozwanga mo mama Ben. Merci beaucoup pasteur Flamme Tomina Souka quelques salutations na bambote pour tout la molaité. OK to pesa bato oyo ba partage ak émission et c'est un peu mbote et ça la bien na pesi mbote na mona bière a Olanda ngai maya tomo maya moto na Paris mona bière de luxe na pesi mbote na HK héritier ka son mokonza Bruxelles boss Didier Simisi les Lions Azil Moutale na Bruxelles na pesi mbote na maître Julio Consolata maître Daniel Tumba maître Diamine maître mon avocat Cambès et sans oublier na pesi mbote na mon cœur que j'aime beaucoup maman Joëla Flajo, maman de mon bébé, Miradi le bébé que j'aime beaucoup. Na pesimbote na sœur de Vin Losambo, na pesimbote na père Conde de Paris, maman Bijou Conde de Paris, et sans oublier honorable Larissi, Molobeli Yabana Funa, honorable Idiami, toujours Molobeli Yabana Yafuna. Na pesi mbote na bana nyonso ya le Rocher Sali, pasteur Vincent Makela, le patriarche, que j'ai sali à passant, na pesi mbote na Belvé Makela, na pesi mbote na famille Makela, famille Kautako, Nzambe apambola bino. Merci beaucoup les Alaki Souka vraiment ya émission na biso vraiment moto bandaki émission na bandeki na Souka Nzambe ya Lola apambola. Merci beaucoup aux Ezali ya bino simple présentateur Cédric Makela l'homme valable évangéliste ou asala rabino proposa la édifier
Quand na ciel ouvert TV na bosanité le patriarche Vincent Makela, l'homme paranormal, DG à ciel ouvert TV et représentant légal ya l'église de Bereka na pesio merci pour na ba initiative pe ba encadrement oyo au sali pour na biso lelo tobi ma peine na miso ya bato nzambe quand na vraiment akumama. Na pesi sous merci ba ndekoni surtout ba na ciel ouvert TV baza na mukili mobimba. Bana vaye de Bereka o pe baza mukili mobimba na pesi bino merci boza toujours na se ya makolo ya musali ya nzambe. Pe na bosa été basali ya nzambe nyo surtout ba collègue ya basali ya nzambe ya église vaye de Bereka. Pe basali ya nzambe nyo surtout ba yebinga na pesi bango merci. Nzambe ya lola apambola bino na bosa été famille Makela wana eza famille na nga na pesi bino merci. Boza toujours boyoka basali ya nzambe. Na bosa été na vaye de Bereka c'est mon corps. Na pesi vraiment mbote pesa zali sœur divine le sambo na pesi merci na bosanité bandeko na ngai Sephora Makela la servante Olga Makela na bosanité Bekla Ib na bosanité bandeko nyo surtout Letisa Mayala oyo balandaka toujours ciel vert TV na pesi bino merci to komi wana presque na suka ya na ozongela émission makusa njungu wana mama bébé ta pesi bino flash ezo banda lokwa na vanda kidoki na ozongela ngo na makasi nyonso na ciel vert TV et puis na Pandato le TV TikTok nanga pe na otema makusa pe kuna na kati so pe tika Bene Makela mama Bene Makela to Bene Makela directement mo nanga s'abonner et bere tout ça. To combien na suka to kaboni to kuta la prochaine émission. Ciao. Ciel ouvert, lève-moi nique mon anzambe mon ani. Loboko na tata ese moi milikola balinga pina ye. Ciel